bango bayeka basimbo na limité batiki salité na limité baké comme ça biso mama na aussi la gouverneur oh ville les salité on boke les salité pendant que bato bazoyoka okonza mboka sa lobaki tolobi mbale bebe ezambala liboso te tole kaka de tokoma ko bazo na biso nini so to tumi ba mesa ba biki na kotumba zamba so osilisi zamba wana nde tokotia ba mesa alors biso tozo tosa obeko oya okambia ville à Kinshasa lobi oh numéro 1 ya République démocratique du Congo abeli abeti mbela biso tokodebate toza na pona musala lelo tokumbi tokosala yango kaka et comme le roi kira malaria ti ville à Kinshasa eza propre Mbote na baimboka mbote na mon bon serife qui sombe na Papi Kelly na Armand na carte Australie les gens na kata commune ya Limete na commune ya Limete to kiti biso moko to kiti le mona mo na yemo ministre le mo mo zaki to kiti c'est le terrain na kati pe ya Limete ndenge mbele mapesa mi malobi ete balabala eza garage te balabala eza wenzete boye bawana baimboka ke balabala eza garage te balabala pesa wenzete to kiti longo na yemoko excellence le muluma na kati terrain na kati commune ya Limete et longo na bourgmestre na biso commune ya Limete mama Nathalie Alamba Rozaki ne longo ayaki kotala ndenge en tout cas pardon en tout cas commune ya Limete et comme qui salité yemoko bourgmestre Rozaki to tambo na ye to kitine elongo to kitine na kati ya commune ya Limete awa totali sabilo ndenge ni bazolongola bandeko baimboka bache salité en tout cas ndenge baimboka batongi bisika ya mabe bisika o bazui eza place ya l'état fait la vide bon batie babiloko na bango bayaki bapesa ki bango de ba maison ya demain ke bakoloba ba kolongola bango place wana bina mo bebika biso baimboka za bateti to yokarate to mona kaneti ba sa bajea balobaka bongo bakusaka te mais elongo na ministre le mulumba soka yebiso likambo kokisa yango nde lelo to kiti sur le terrain na kotika bino bona na elongo na jino kapa ya botala ndenge nini de kokuta commune na Limete ndenge ezali elongo na bourgmestre na biso na elongo na bourgmestre na biso mama Nathalie to tambola botala commune ya Limete to na 12e rue dans ton banjon à partir à 14e rue to kita na 4e rue na kotika bino bolana. Produit aide aussi, quand je dis, pas seulement, ça maintient aussi, ça rajeunit et puis ça maintient. C'est tout un traitement parce que c'est naturel. Normalement, quand vous voulez acheter, même vous tapez sur le web, Zenzino, ça se vend en ligne. Vous n'avez pas besoin de prescription. Mais il faut passer par un consultant parce que quand vous l'achetez, vous vendez ça, vous achetez Oméga 3, oui, ça va vous expliquer. Et pour me retrouver sur WhatsApp, que je peux vous envoyer toutes les informations nécessaires. 0044 73 05 68 05 07. Notez que Isabelle Katika, partenaire indépendant des Zenzino, compte mettre à la disposition des Congolais des boutiques et pharmacies où seront vendus ces compléments alimentaires pour répondre au pouvoir d'achat de chaque Congolais dans le tout prochain jour. C'est là en collaboration avec le ministère de la Santé publique.
bateau en plein boulevard. Papa, don't want to go on. Capital parce que on a limité la carte de commune écologique. Ndenge na ko yebisa kabino tango nyonso ete toza na kati ya commune écologique et au mona ki bino moko la message le kani le ministre provincial de l'environnement, assainissement, propriété publique et embellissement aussi la ya kolongola na mitu na ba construction anarchique nyonso ba érigea le long ya boulevard
nde abandaki kolongola yango kasi lelo bomoni oyo ezali lokola mosala moko ezali mix donc bourgmestre ya commune ya Limete mpe ya Kiti na adjoint na ye mpona kosala misala na bisika oyo nde bozali komona bino moko na bilili donc voilà. American Dream. Disposant chaîne Investment Group. Rêve américain pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où il y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays moi pendant 30 ans. Mais vous trompez pas l'adresse. Disposant chaîne Investment Group. Voulez-vous acquérir une maison aux États-Unis? L'agence immobilière Dispensation Investment Group d'Elite Global, basée à Dallas, vous en donne l'opportunité. Il vous suffit de verser une avance pour acquérir une propriété que vous payerez progressivement pendant 30 ans. Oui, vous avez bien entendu, pendant 30 ans. Contactez-nous au +1 737 420 80 84, au +1 469 720 60 93 ou au +1 737 548 51. Dispensation Investment Group, investissez dans votre avenir avec l'immobilier aux États-Unis dès aujourd'hui. Oh ma papa, ton maman lopango. Rêve américain. Venez nous contacter. Rêve américain. Tapez sur Google. Dispensation Investment Group. Na moke na komi baye. Lopango elenge. Ozala bayere elengi tout. Héritage à bagne. Rêve américain. Pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où il y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays moi pendant 30 ans. Mais vous trompez pas l'adresse. Disposant chaîne Investment Group. Taka Music Band International. Il a établi état des droits, personne ne décide de la loi. Il n'a plus d'impunité, avec d'impunance. Il a établi état des siècles. Bon, naza maloba koloba. Problème mon na lobe eza boye. Na ebite soki bopesa bango ta balongola ba biloko na bango. Po ba mama oyo des fois mufuka na tia salaka atangisaka mwana na université na humanité na école primaire. Mais brutalement boye botundi bosali nyonso. Est-ce que boye bisai bango ki balongola biloko pi baboyi après basali bongo et puis attendez boyate. Pourquoi beaucoup fait ça bango ta faveur mo boye te que non lokola tutinda bino bolongola biloko boboyi mais lokola toye bolongola biloko po to panasite oyo mutu mo akotekani tala niveau vraiment bakomi bamusu bazolela bamusu balimba bamibwaka na moto. Bon, vina bango ezalaka wana sikoyo na sima ya eloko bosali oyo bo préparer nini mpona bango. Oui, nayebi yango eza wenze te. bazaki averti plusieurs fois gouverneur aloba yango chaque fois mais bon baza toujours pas de l'eau ministre de l'environnement le rôle balekaka badisa toujours dans les et puis auti kokuba na quelque mais ce que le sala bango ezani moya esika musala bakokende eza te mpo si balongwe bakokende wapi so boluka moya kodi
localiser bango esika ni bako sala po e daraper bango po basuma pe bato bala sima na bango. C'est ça. bango bayekaka basingo na liberté batiki salite na liberté bake comme ça biso babanda kotika gouverneur ville eza salite omboka eza salite pendant ke bato bazoyoka te mokonzi ya mboka asa alobaki tolobi mbala ebele eza mbala liboso te tolekaka donc tokoma kutu bazoloba na biso nini soko totumi bamesa babikende kotumba zamba soko osilisi zamba wana nde tokotia bapesa balobi so tozotosa mobeko oya mokambi ya ville ya Kinshasa alobi oyo numéro 1 ya République démocratique du Congo abeti mbela biso tokodepase toza wana mpona kosala lelo totumbi tokosala yango kaka ekomi lokwa kira malaria ti ville ya Kinshasa eza propre soki bazalaki bato malamu oyo balingi mboka oyo place ozoteka okolwa kobongisa ata na mikili mosusu apo tokoleka omoni mpenza bato bataki biloko leka na 21 tokoyeba te soki place olekaki yango moko eza ya biso soki biso moko tokokisi te tokoma vivre lokwa banyama bato bakoyaka bateki mai ya fufwa sopi mai ya thomson na stiki ale basilisi bakliya bale oyo batikaka basopi sopi wana basimizela bazwika mbongo batie bakesomba biloko mosusu biloko wana na limete tokoya Voilà. Opération Kin et Zobonga. Ils ont continué avec la bourgmestre de la commune Limete. Ils ont sensibilisé toutes les personnes pour le long qu'il y a boulevard Lumumba. Voilà, on continue avec vous. Nous allons continuer, nous sommes ensemble avec la bourgmestre de la commune de Limete pour les sensibiliser en même temps. Azaliko, longola pe bato nyonso oyo bakoteka les langues il y a boulevard Lumumba. Voilà, on avance. Voilà, j'espère que nous avons le 12e ville Limete. Nous allons continuer, voilà. Montagnon sur Oyo. Ça va, petit commerce. Voilà, on continue avec vous, avec les images. Voilà tous les commerces. Montagnon sur Oyo, je t'ai le long il est dans la Sembino. Nyonso. On nyonso pour ça la Bosoto la ville province de Kinshasa, la capitale. Donc les autres vont Samawa. Voilà. Les autres comprennent bien, faut évoluer dans l'image, avec mais comment nous sommes pas au la télévision, internet. Voilà. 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 Ici quand il bazo ko sangisa babiloko nyonso oyo bazo ko kanga donc ici ka oza ici ka bakotumba yango
ok bazonga lisusu te balabala ezali wenzete slogan ya gouverneur de la ville Daniel Bumba Lubaki voilà lobi balabala eza wenzete voilà Attention faveur olongole lobola yo longola na oza moto omeminga obengi batu mabe American Dream. Dispense chaîne Investment Group. Rêve américain pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où il y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays moi pendant 30 ans. Ne vous trompez pas l'adresse. Dispense chaîne Investment Group. Voulez-vous acquérir une maison aux États-Unis? L'agence immobilière Dispensation Investment Group d'Elite Global, basée à Dallas, vous en donne l'opportunité. Il vous suffit de verser une avance pour acquérir une propriété que vous payerez progressivement pendant 30 ans. Oui, vous avez bien entendu, pendant 30 ans. Contactez-nous au +1 737 420 80 84, au +1 469 720 60 93 ou au +1 737 548 51. Dispensation Investment Group, investissez dans votre avenir avec l'immobilier aux États-Unis dès aujourd'hui. Oh ma papa, ton maman lopango. Rêve américain. Venez nous contacter. Rêve américain. Tapez sur Google. Dispensation Investment Group. Na moke na komi baye. Lopango elenge. Ozala bayere elengi pou. Héritage à banyo. Rêve américain. Pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où il y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays m'a pendant 30 ans. Ne vous trompez pas l'adresse. Dispensation chaîne Investment Group. Taka Music Band International. Merci bozaki on ebele pona kolanda ndenge bota la commune ya Limete botika kala commune ya Limete ezaba commune mo bakondika banda ko vanda to yebaka commune ya bakondi mais lelo ekoma commune mo koma salite elongo ye moko bomoni bino moko bugumese ndenge zo tambo ndenge zo loba ba msuba utaka misika ba yoteka wana msuba ba selemba osuba masina ba aussi partout bazoteka wana mais sina bazotika salite yo ndeko zoteka place oteka otiki salite biloko kolia en plus biloko kolia na ba bisika batongi batie ba msuba se ba compagnie na bango na ba chinois batongi ba biloko na bango wana bisika neza bisika ko sala teza isika mo feza la polele nazo lo bango mingi commune ya Limete biso yebaka to zara bana mikizara na ba nzete manele kuma garage kuma des autres ba moto lo des autres kolinga kutaki yango moni longo ya ye moko ministre le homme nous ressemble ça et longo na bougumese ça bien na monde ba bougumese ba telemi ba bougumese mingi ba telemi pona ba commune na bango nenga ba telemi c'est ba chef du quartier bo telemi c'est ba chef du rue bino mo boko katena longo na bango no so bosa musala soki bo telemi si bango po so talika ka Limete to talika libanda wana ya boulevard et puis ça boulevard ne ba benga na ba bongo na ba kai to koti to koti za ka la boulevard
Alors, et aussi, on a ceux qui déjà ici, chef du quartier, c'est chef du bondo, ça la salle chaque samedi, vous avez tout commis, n'est pas commis, pour la moukaboisa qui est commis, en tout cas, qui chasse et zo bon. Nous avons besoin de mater puisque vous avez ici qui chasse et zo bon. Et nous avons un qui chasse et qui topo et vous avez un sous bon. Merci Bozaki Belé, merci na mon boss qui sont na papi Kelly Amand to la carte Australie na papa Isaka Shunga na papa Jedeo Kayembe Bozaki Belé to mo ni mbala isima. Ciao.